Tolobi boye, naza na likambo moke ya monene. Tokomona yango eza moke, mais ezali monene. Oyo bakoyoka yango, mingi bakosepela, mais bamosusu bakosepela te. Kanti bundele, zevo ke mena zoba, bankwangangu basebwe. Likambo yango ezali boye. Lelo eza fete monene, jubile ya Tata Simon Kimbangu. Balinga balinga te, Tata Simon Kimbangu azali Molimo Santu. Lokola Tata Simon Kimbangu azali Molimo Santu, boteya yango na mokili mobimba. Koyoka soni te, kobanga na yo likambo moko te. Na ba radio, na ba television pe na ba journaux. Toyoki eh? Tolobi ke eza likambo monene. Oyo nionso ba tata na biso batikali koloba ezali kosala. 50 ans, 30 ans ya boloko, 80. Papa Mfuma Mbanza ye nde Nkolo Yesu atikali kosala 85 ans. Eza boye bi eza boye te? Likambo ezali bien likambo ezali te?